bonjour, bande Osika Bozwami, ezana suki Mimi, o ba yebinga te komulanga Mimi. Na chaîne on a le black makambo etali na sala makambo etali kolamba, ko aider ba jeune fille na biso, o baza ko yekola kolamba, pour être ba improve, kolamba na ba melo kolamba na bango, na le makambo etali moi poso, so na pour poso. Na sala na le belango pe. Na bandeni jeune fille ko bana ko entretenir nzoto na yo, be jeune garçon ni ba ko entretenir nzoto na yo, pe bata biso ba jeune maman na la pe sous ndeni ni ko entretenir ndako na yo esko fandi environnement nous faisait toujours clean à la propre na la pe sous na pe ça ba conseil pe concernant du bala ndeni ni jeune fille be jeune maman ndeni ni ko bana ko fana bala na pe ndeni ni ko bana ko batela oyo ezali li bala na yo na dasu kuna musaka ni za na pesa bu na mbote. Nataka kupesa babone na ngano sombote esika bazwami na babone akala o basika baza ko bakisamatika tenza mapambola pona mkwalelo sije na ngalelo ezali nini na koyeba kolobela ndenge o etali nini romantique o etali romantique na biso kat na ba couple eza biso ba autosto bala kala eza ba jeune marié na biso ba nouveau marié ba jeune biso na kati ya mariage lelo moi si jeune na ngam lelo ezali na kolobela pona nini elo etali nini romantique ndeni papa bien mama ndeni ko bana kozala tendre ndeni ko bana kopesa mwasi na tendresse ou bien ndeni yobe mama ko bana kopesa mobile na tendresse yo jeune fille bana kopesa mobile tendresse pe jeune garçon ba jeune marié ndeni bana kopesa mobile na yo tendresse tant que nous avons continué à question c'est Mimi c'est cause la romantique cause la tendre c'est important na opesa réponse oui c'est important pour aller important cause la romantique na kat na ba couple tant boza romantique ya monde isala nini e bakisaka ya re bakisaka nini e bakisaka nini ke libana e bakisaka nini na kola nini et c'est moi libana bino ezaka toujours malam pour te libana neza toujours donc heureuse et libana neza toujours dans la succès quoi eza toujours nelengi ceux qui na koloba boy et c'est ngeli yo papa c'est ngeli yo maman oy bala kozala romantique et waka na magique boete ele kono suyo mo fo chango na misala ndoko batango oza ko work nango ndoko o mala ba résultat nango mais soki yo oza ko travailler nango te et goyaka automatique te donc yo mo fo obunda nango poza oza romantique oui wala kopesa mwasi no wala kopesa mwasi ba tendresse ou bebe maman wala kopesa mano tendresse il faut au work nango donc il faut au travail nango au yo ko kakate wana donc il faut wana ko practice biso na ngeba bange baloba ke practice make perfect tant il y aura tant ko kamote le so ko pratiquer ça nini okoyeba et ça ça va vida olamba ose même so le omso bi olamba ka olamba ka mais il m'a bien été au côté vida muninga ozola na step by step chaki bo asala ki bo ngana ko na zangisa o baki so mo pe mo mo la be bi donc mi bébé va baler va senpe ba sepe pour nini ozolinga o apprendre ozolinga oyeba cause romantique au fandira aboye pe non il faut donc au ça na kati nango il faut travailler nango ndenge nini okoyeba na cause la romantique na kati cause romantique na kati bala na yo tina biso ba mama boye biso ba mama donc yaka teke yo msala ya papa papa biso ka tendresse papa pe so affection eza biso mama pe photo nango biso mama pe photo biso pe photo travail nango na ko pesa exemple msusu yo msusu po msusu benga tamba no o benga tenso mbano shero ko rate ozoma ke po doki muno na donc ezara pe facile tuzoma ezara maman msusu papa msusu ezara facilité papa msusu maman msusu ndoko kilo po afunga taka mnore benga mbane chérie ou va bien bête ou va bien ani ou va bien donc c'est comme ni boyasuma donc kilo soni tellement mentalité africaine c'est côté la biso donc mentalité on a donc tu es la moko amdelo to babani tu es la moko amdelo to babani quoi attaque moins intégration donc ils vraiment passe
pour la raison au balabé son bain chéri, balabé son bain bébé, balabé moi combo au PCA. Il faut travailler dans vous. Et là automatiquement ils ont pas si sur africain spécialement sur congolais pour les congolais sur parler pour les congolais les armes passent. Mais ce que tu as volonté et que ça va facile pour nous. Tu as comme même sur babes même sur chéri Annie donc pas comme ça on est bien là au tu au so bien en bas là bébé pour m'balper au so bien en moi sinon. Bozo bima moi va sortir. Bozo toujours ensemble, bozo sepe la carte nandaku, bozo sama ba imu, bozo sama mo ba imu, moninga za olamba no fandeli wana msuzo kati kuma matungulu, kuna matolezo toka, msuzo wazana mo mingi bapapa africain mingi ba sala ngo bazali mais majorité na ndinte basala ngo musumuna ka mwasi na cuisine za yemo ka zo bunda na kuna yemo ko akata matungulu yemo ko akata tomate yemo ko msuzo to bela bana mwana nani msuzo yela mamunga wana msuzo papa fanya msuzo papa ba fanya yazo kipini ya kuzutini tant moi que moi papa moi sois dans ma busy dans ma cuisine ça sera bien que tu fandeli wana bozo beta mama solo bozo sa mo beta mama solo moko moi sanga musumo de ka tête tout dans ma cuisine tout tel makata mula moi 2h 3h 4h wana au moins na 4h wana kaka moi si bana kote na cuisine 4h wana ye moko na kata cuisine sur papa ko so fandi nawo otana msu TV msu na phone nayo ozana computer nayo mais maman na nda ko zo buna ye mo na cuisine o mo ke pesa pe courage moninga zo lamba pe la cuisine oyele pe wana fandeli wana mo ache ko na posa moni na mo pesa kata matungulu wana pesa na kata ata tomate wana pesa na lunga ta posa bina lunga ta mani mwana lunga ta posa ya tangawis ola ma pomme de terre pesa na lunga ta posa pomme de terre o moni ta mama zo mona boyo zo mona ke izo basa subo lingo susu aba mbala ngapenza alinga ngapenza emu yona le o simbata na mo emso simbata na mo lipeka emso pesa ta mo bizu emso simbata mo suki o mona ke ego sala mama bien ozoma ke bolingo bano ezo bakisa makaka papa bimaki boye msomona boye moi c'est plus oyi maman fleur to mona ke bando ka mingi bona te so baba na moi mingi to mona ke baba mindele mona so maman fleur ba ayi moi c'est moi fleur mais puis c'est pas l'absolu ba africain c'est même to mona ko ozo nombo ke so mon bala le fleur so mona il va faire on ça non mais fleur est plus important toi même déjà à Jambo on est déjà absolument fleur na yelo maman il faut accepter ngo ça c'est le mot bien ça c'est une qui a bolingo yo so to mona ke moninga lo ma fleur wana yo moninga fleur on ça non on est déjà au sein ni au décourager mbas mo ka sa yelo sous fleur de sous mo ba ta so ka yelo cadeau na cadre romantique so yelo cadeau to se pele la honte maman yo zo akaka au Seigneur merci na cadeau pesinga et puis au pisa ta moi bisou pese mo yambi on pisa en trace merci chérie pesa na cadeau elinga ya te kazo o monika bailo msu bailo mo frère frère on ça là on est frère non ça symbole mon symbole amour à manifester amour na ya monike asunulo frère to me pas ne ko sumindele ba biso ba africain to mona frère to mona ngelo pa me pas mindele so mutapi so frère et ça very important aux hommes. Moi ba cadeau nous surtout la casse romantique papa il m'a cadeau à son moi mais moi c'est un gars pas parfum il m'a pas à son parfum moi c'est un gars il boya moi ko ma ba il ko boye na cadeau on ozuma nini ezokolisa ka bolio na yo be mama ya kozela ka te ke papa kaka papa nda apesa ko cadeau non moi kayo ke nda wana pe o sabe moi papa po toza moi mike ata so mama pe toza mama mike te obni pe penza oui oyeli ba mo chérie tala sima yelo boye na peso yo pe pape atelo ka so ba peso so sepela na ngote yo zo ngo kaka opesi mwasi na yo merci en tout cas chérie pena merci na ndenge opesi nga cadeau ozomona nous surtout ba geste mike to inyora ka no ba cadeau mike ba bite cadeau za ka so ele ka ya munene ka non to ba blo mike kaka obimaka mobala nga suna emso ataka mo nesi mbali bemso mo na ngo mikolo mo bala ba chaussette pa na moni et tobo ke sile
au maki bo e osimo ba paquet ba chaussette so ile wana e chérie ta na ile ba cadeau na sumo ba chaussette e ako sepela yo mona muke même c'est pas na ko mona vraiment oh en tout cas la vie n'était pas sur chaussette mais tant moi sinanga ya sani ya inga ba chaussette o bi combien e ko sepesa o bi combien susu abana suko linga o lisusu akubasa su bolingo susu abasa su plus su ya bolingo susu aba c'est que moi sinanga penza a considérer pengal tout ça la momesano na kati ya romantique ko pesa na ba cadeau ko pesa na ba cadeau donc ko za na habitude donc bo fa na ndako boye bo po ba tera ba esa tout sto boti non li bale na la moto so ki yo mo ne so ko ni salibana yo ko ba te ke o ba na esa ko li bala bo mo na biso non bala de si vous ba za me placer ba mo na ko so to za o sala papa zo copier baba ki ayi papa pesa maman pesa papa pesa maman bisou maman pesa papa bisou maman na papa donc ba sara ba seka ka ba zaka ba imu ba so copier tant on va au kende pe ba moi si bala mbeta ba kizo ba sina bango ou bien moi si peut tant ki ko bala kuna akozana ba copier les mêmes esprits c'est comme ce qui sera dans tout ça romantique papa donc toujours coutume to là tu le quoi le kamususu donc na po opesaka maman bisu na miso bana ozuma rose eza abomination ozuma ngala soki elo ni non papa maman il faut tout le ba coutume tout le ba tabou ana moi ça moi sinayo c'est pas ça moi sinayo yo be maman pe c'est pas ça mobile na po so c'est pas mobile na to OK c'est personnel ou papa so c'est pas moi c'est personnel to yo so o wanulula ka ba kulba misusu bango papa ça la bien ngabe tana pesa moi c'est bisous tana papa pesa moi c'est bisous maman pesa moi c'est bisous taba so ba surtout na biso africain kota mana nzira ko ke papa sino liboko ha o ma bo ke bala na muna raso bozo ke bala nzira moi ke bozo tambola pa bo ke ne ba bo ke papa sa comme il est kuna même sur na 3 mètres ou 4 mètres yo maman zo na sima et ça fort chiffon papa tant temps moi je me suis beaucoup temps papa biso ba to ma malem mais papa biso ba tam na mbamba non yo ga to so tam na mbamba ozo tambula yo moko mais yo ba so tam na masina yo il faut que na ola na papa masina bo ke ma papa bozo solola aussi moi sina libogo na mais avant la biso africain pesa bon na habite na biso ba congolais ba sala mais c'est 100% ndimina tata 10% ko mi ke o mona pesa ke papa na mama la nzela bazana ba simba ni bale to mona wa bande ko sumi ndele pela ke ba simba ni boko ba wana inde ba simba ni pela bazo kende na biso africain na biso congolais na ba pour ça congolais eza moi passe faut na habitude wana to ta papa na nzela ke papa bien maman simba mobile na liboko mama papa simba masina liboko bo tambola bozo kende bo so male bo kende eza la kaja mona ti ya moi sorti ils ont la case à sortir, tu as papa so comme kuna donc 5 mètres, maman tu laisse maman sur la non. Osoma ils ont machité, so pesa harmonité. Donc il faut te y kola papa maman, non so ba y kola ka eloko ba y kola ka tes actions sans la volonté. Obi nga funa sa eloko ko y kola no ngo. O y kola na yo, tout ce qu'on va soni wana ke poto to za bana to so buka bana ndao kala to mabana ba utika biso bana fo bala no biso so ya malamu. Pourquoi so mona ke biso na ndako biso papa na mama to za romantique na ndako te donc ba kokola nango o mona ke musu mama na mobali ya ko attendre on va ngota na tanga sa pesa moi sinayo ou bien moi c'est pesa mai tanga et on za la te so ba so mona pa na tuzo to ba so mona ke papa na mama ba kolanda ba kolanda ngo maman magi papa merci maman ouais papa so papa uti musala maman ya mama bana mwana mwasa zo mona bongo yeba ke peta ngokenda kunae so ka mweke mbana uti musala anola awano ya mbe passport ameke tambala zo kota oh chérie ça va bla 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 on dit msele ki mais so ya mula yo mama tant papa zo kutaka na ndako kutu okipa na wote papa ya na ndako wana ata utu sapatu kutu longola kate verso simba kana yote papa mo wa tina ba fatigue na uti musala aba lo funga balasi ba sapatu alongola bia mana musala utaki na ngoso ki ya sara babla mana musala ta non maman non surtout en temps je pesa affection non moi qui bon ni oba ki sama
akoporte na motema na ye comme yo mpe mama mpe soki papa ozopesa ye mpe affection akoporte mpe na motema na ye yo mpe mama mpe soki oza papa affection papa mpe akoporte yo mpe na motema na ye toyebana koyekola soki omoni okokaka na yo te lokoso bayekola nga kutu kota koyekola nabukalaka na nga te nga so nameke moto aosala likambo eza malamu nakopiaka ya mabe nakopiaka te mina mpe ezali ya malamu so nameki bakouple baza exemple makomo basala eza correct nga mpe nakomama na kati ya ndako na ngai ata mbala ngo soka te petit à petit na chéri photo saka au moins abenye pa ko taper na mouvement to ko kokende pe nabi ya mabete nabi ya malamu nabi ya mabete ya malamu po la mi ke eza pe facile to mona kaka o surtout o ba biso mama ba touch ba nini na biso na surtout na so ba na milieu so ba congolais na communauté na biso eza ma passe mais faut to quand même to évoluer moi ça dans moi sinayo simba moi sinayo moi ça dans ndako simba moi ba touch ozo simba yo be maman ozo simba papa na ozo simba simba pe papa ozo mona ke bozo créer bolingezo ezo mata plus bo plan chérie na moi pas samedi photo que tout gata na moi resto bo bien pas boki resto na moi pas samedi pa kolomba mela futre bien kolomba la lo sauter to bimi to kema to ke le gata mon pépé banda comment c'est pesa maman ou bien pe maman le chérie na moi pas donc to matal banda to mon pépé banda ou bien comment c'est pesa mon bal na bokei wana botamboli bozongi na bino le bozonga mpe basikata bozonga bomike bosekiseki botaoke ekosala bien ezocrée nini romantisme kati na ndako na biso mo bageste mo bacado omolaki mo eloko yeli mobali na yo bofanda esika moko dialogue bozosolola bozopartage baprojet na bino et sur tout ça ni na moi to épargner mon bongo sur mon bongo to épargner to ça la boye boza de combien encore bozo se partager au moins que il va la mieux que ça la succès pe que ça la boza la payer mais sur romantique là na moto na point na ye donc na passer na na ndenge na ye même so va me pour la plan ndako ata vous ça bonjour maman ils a raté na tonga la mpiso pe ça maman ils a raté il faut tout apprendre to na mbo amdele to copie sur ma belle mais t'as donc na que mon ba vivre car nous na ki bazala ka penza bazana ba romance so to copie on ma bête so to copie on ma bête bo tambula bo simbi mo sina liboko be maman papa maman pe o simba na liboko bo tambula mo ba sortir est-ce que ta ma parc bo faire na bino bo se lancer bo solo na bino bo taille mo paysage o ba ke o sala bien bo femme na ndako bo tem sur moi TV na bino boye bo ta ba émission na bino bo zana bo cha ba commentaire mo ke e ko sala bien ya te musu sa kuna na salon musu na cuisine na de ba technologie c'est biso ba phone et biso bo nyosala ka ba phone ezo bon même sur ma ezo ko sa pina ka sa ndako isa bien ezo si sa romantisme yo ba no fanya na phone mama pe ko ba no fanya na phone ba na pe ko ska ba on ba ke ndako ko ti pe ka se ba mtu ko na ndako akazala ko ba ndako bazala ko bazali pola nini mna kwena papa kuna la kwena mama kuna la kwena ba na pe kuna ba kwela wala ba blog na ba phone na bango na ba tablette na bango ba iPad na bango comment que tozo mi bon mabiso moko à moins dans ndako eza sous-souté mais tant toza active toza sama ba créativité na kati ndako bo fan papa na mama na moto bito soto to beta tamba ba jeune na biso ozoma réunion surtout ana eza suko buta pa nini love moi ke bolingo mata isusu c'est tout les camouflage il y a ba bisous na ba papa la ba maman faut to improve so ko rater donc ça ta makasi surtout so ba maman so ça la moto ça la ta makasi maman sur mon ko rater que ton ba no ya uti musala so ko ke bisous te maman ça la makasi so ko mo te mala ko tu rater susu mo ba la fandi bo aussi mata na moi suki aussi mata na moi lipeka aussi ta massage maman sala makasi yo be papa pe sala makasi so mo ke ozana mama côté ba tache ko caractère so mo ba compliment donc il faut tout ça makasi
nyonso to bayekoya malamu bayekolaka ya mabende bayekolaka te so omelika eza malamu ninga osalika eza malamu so couple na basalamaka malamu nde bavivaka kopie eza nango lisumu te ngala kopiaka nango eza nango lisumu te soki eza ya malamu ata kolamba osila bina kolamba ntango tuna na ngai mama ye nalamu mpo nalaki eloko na yo nalaki biloko na biloko na olamaki yango ndenge nini bilakisanga mpe nalambaki soki alakisinga na soki le même jour na resi yango te na kobanda nango lisusu ntina koyeba yango eza yango lisumu te tozuka bamsumu na zino orgueil atie orgueil liboso natuna ye mpo ye ndabima nani ke ye aza molambi monene natuna ye mpo ye ndabima nani ke ye ndayebi nyonso ozomiboma yo moko mpo soki ozotuna okoyeba ebele soki ozotuna nango mpe te okoyeba mpe te komi basorti mpe esalaka mpe papa mpe obimisi mpe mama ntango asorti boki ata mwa restaurant boki ata mwa holiday boki ata nyonso ezaka koplane kaka ndako eza mpe bien te papa oza na foza ntango kosola na mwasi na yo bozosola baprojet na bino ndenge makambo nde kotambola bosoza baprojet ya bana na bino namoni mpa mosusu bana namoni basheri namoni ba likolo na mosusu fo totala bana mosusu babilamba bana esili nyonso to nozomona kia toki mpe bana mo mikolo namoni fo tosala bana boye biso mo fo tosala boye ozomaka na cadre ya conversation to bozosola mingi ozomona kia boza open makambo nyonso bokota na mesa omake bozala bien keso eza te na ndako eza bien te faut to créer créativité eza bien ezalaka na le sacré te bamisusu mwaka lisusu baafricain bomasi ezalaka na le sacré nayemaka so na bile sacré bokomba mnolo ate obanga tostokolisa eza bana bakomona biso non bana ndi kufuba bamona biso tosala wana donc bamonaka bo batachi banini ke oui bazomaka oui papa na mama baza mpe bakoma te bazomona ngo mpenza mais biso na biso bakotini biso baafricain bacongolais ezaka donc omasa biso ezaka na kuna na le sacré kaka nde tokona obimisa nango kuna mekela libanda boye tozoyoka soni sona nini okoyoka kama so eza wana te yango mokolo nalaki na partage mo eloko ya moki oyo donc biso bacouple bi bajeune marie na biso donc faut tozala romance mo bateste mokomongola soki kuna jeune fille moko tosoa ndenge akaka bisinga en tout cas mami mpezanga bamikolo mpe atema po azalaki andoki université abinanga basamete mili ekinga mingi bapema badevoir basamete ekinga mingi donc kutu mikolo kuti mobali yango azotungisa fait déjà un mois yango oyo mobali yango azotungisa ngai oyo ozokotaka baretable na boyenga aza na posa nango mais yebaiso mobali na tuka ozomona te naoseba nini mobali akomaki na posa na ye sikoyo telema atema daki na basamete ebele badevoir ebele akosafa azongisa afala azongisa kotana na makambo alie na biso asate atiaka mwa pembeni mobali azodeklare ngai na biso abe mais eza normal te mais faut sala mpenza oyoke mobali abimaka boza na bayangi mobali abimaka miso eza paipai kuna makambo esa libanda kuna yo koyeba yango ngai na biso faut sala bien atuka nakanisi mpenza olobi nanga mpenza ya solo antuka lelo mpenza soki bayeba na donc nakosala mpena tu mpenza nakosala mpena tu na lesake mpa soki na lesake nakosala mpena tu tokosala mais faut préparer déjà, faut préparer déjà na moya alors quand ça me sala bana déjà préparer déjà otindata moi testo cache ye mo abuka lo sakabi seke mami no ko kalanga tanga mama elo ko kizana te o préparer déjà mo ga même sur premier baga déjà zo ozika ta phone otinda moi testo ke et moi que chéri bla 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 otindele mo aza moi la sika za ki abuka lo sakabi mama wana bana kokalanga te ngabi ozomona batesto na peza bien mo bofani bambula na bambula na libala yo susu mama ata po testa ta papa ata moi otina ata moi ke okokaka te ata moi maloba ke otindela ata moi aza na mosala okomi okokaka te ata oyo mpe papa mpe
pour si on soit un peu dans le sala boye un peu tina dans moi sinon dans moi testo et kokate ok bah et ça la rappelle bien moi ba testo ano tina dans moi ba care wana moi ba emoji ono tina moi sinon bio papa tina moi sinon moi tina maman et ça la bien dans boye je vous a nanda kopeka wata boye papa la zana mobile la likolo na c'est ah au tina dans moi test atana WhatsApp atana Messenger na phone na moi et ça la bien mais moi là c'est donc j'ai fait na c'est qui c'est ma bien et puis donc il y a le bac là qui atna tamba ni moi testo déjà pas nous préparer qui a combien de moi testo que chéri bla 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 ah oui ah juste nga maman na kokate et c'est quand là c'est qui là vous on m'a pas boy bana mingi des ba jeune fille bazana pour ça ma makambo et ça tape sur ba jeune maman tout ça na pour ça toyer bango tout ça na pour ça toyer bango yo bano babala yo ba fone pese comme non ba fone pe comme ba technologie na ndengi ata moi test message vous allez bien tester mobile na yo ata kaza na ndako ata bima ki o tester ke mo ba parole moko donc o ego sala ego sala so mutema na ndengi yo mo fandi ka bo funa ka funa tala mobile atini ba message mo oyebi nini ozala oyebi nini ozala I'm not excited oui mon bal pas zuka maman moi ce n'est pas moi tester chérie pour avoir combien na combien l'ambiance oui nini ozala nous sommes des amis ils a pour créer ils ont créé pour matisme la carte mandat pour na biso mais so ba bilo ka mke ezate on va donner ba tester raté ni ba parole ya mot ya love oyebite ndini ya kosima mobali na yo oyebite ndini ya kwa mobali no oyebite ndini na ta ko yokoza la tendresse oyebite si vous avez un peu de pratique, comment vous détruire les bannes? Si vous avez un peu de temps, vous avez azuma mutune mo kuna mbali boso mulake batinde moi teso atire moi kia mo maloba bien akine kuna bazo simba sima basuki bazo simba na mo mukongo bazo sima massage bazo sima maboko mo makolo mo ba massage et pas bala ko bala mo na ngote yo ka siko to akie kuna yo ko mono lisusu te kuna bazo pese penza bafungwele mutema akomona yo anomono ko kumlo kwa papier. Yo pe maman, yo pe papa. Moi je me souviens bien maintenant au balaye, ata ku jeter mon lo belaye ta love you chez non lo belaye te. Maman la ke mudu mususu abim saka mo wana. Est-ce que moi vous savez sous 20 ans, 10 ans, 15 ans, 5 ans, ata ku moi te ya I love you na yo kamote. Tango ke mutu musabi misele. Yo la si moi ça no ba kipele ke c'était. Moi ça na ko mutu ko troublé te. Nde tango yango mama papa et le arrêter ça na ngote nyonso ba yekola nango romantisme ba yekola rango so o yekola na yo so ça on a pratique ata ko examen passe mais au fur et à mesure ozo practice et ko work nango moi ba cadeau et ça la bien yo mai pour moi ba cadeau na anniversaire moninga ata anniversaire moninga papa o pesa cadeau te na anniversaire moninga maman o pesa cadeau te oh exactement ma belle, il faut te changer, te l'aide. Moi, mon bal c'est mon anniversaire. Bah non, tu vois, mon bal anniversaire, mon bal les sous dans 2 mois, dans 3, dans 4. Bah non, aussi, moi, attends, moi, tout panto. Vous épargnez. Pour tout le monde, dit, ah, anniversaire, vous avez un. Vous avez un cadeau. Vous avez moi cake, vous avez moi le. Oui, combien vous s'est prendre? Yo, maman, mon bal anniversaire, mon bal, vous t'occupez à rater. Yo, mais papa, anniversaire, moi, si vous t'occupez à rater. Nous, surtout, on a un contact. Attends, tu kega pas mon somba na ote. Ah, ba bloco ana non. Ah, ba bloco ana. Bah, to stop. Non. Ozo ma bloco ata to sa ke. Mon ngata za mali kam yo o mi pesi, ozo sai lai. O bi komi ko akopota na mtema na. Ata kutu moi ki ya o kansaka ile mo sai le mo na ni makasi zonga esi. Nyo so tenzo compter. Ko plein de créativité na mo tout bima tout que ta moi na toki na moi parc toki na moi resto toki ta moi holiday to lexa ta moi des jours na biso mo mbale to za isolé biso mbale moi c'est ça la bien
moi ba câlin moi ba touch bozo simba na simba na zomona ke moninga l'équipe so bete moi batana na lipeka aussi moi batana litama moi bisous donc moi ba parole moi zomona ke ba parole moi ya bien comme zomona ke et bon ba saka bolingo kaka bolingo zomata ke zomata jour au jour bozaka ensemble bozota ensemble TV na ensemble bozala ba émission na chaîne bozota ensemble bozo se partage au moins que et vous allez bien bon wana kosaka ko build une friendship na bino mbale mo boye bano matake pona lelo moi le kansinaki na to partager na yango biso ba papa na ba maman surtout ba jeune marié bino donc biso nyonso toza wana donc toza to good up romantique na ba vie na biso ya ba couple na biso maka ba soni na ba tabu lozoka soka soni ponize vino so yango tozo bi vino so ka yango posi mata moi sino zo ka soni posi mata moi sino biso zo ka soni bosi ko biso kaka na nde sacré kaka na libanda boyo ba komona ngote non po benga tamba no shego zo ka soni po moi to benga tamba no shego zo ka soni o benga tamba no bebe zo ka soni nyo se za soni kaka mo ba tabona po to kase nguna to yekola so bo eza pasi po na malembe kaka yekola kaka na ko yekola na peka ko mona ke o koyeba peka ka pe o sa peka makasi po la lona mo ke na sukisi awa na moi si na ki nango so que vous na vidéo na ngai pourquoi pas ko like pourquoi pas ko comment pourquoi pas ko share o share plan de mususu super atu ko pamola mana yango ba mpipe atu ko pamola yango so ko tala nga ka no za abonné te abonné so ko abonné ko bosa na ko cliquer cloche wana pour avoir notification pour so cliquer cloche te moi avoir notification na so la vidéo na ngai moi avoir notification na ngai ekozala te pour la mona sukisi awa na lingi bino mingi tika tenzama pamula bino tokuta na prochaine émission na pesi bino kaka ba bye bye.